matondi na bino nyonso oyo bozali liboso na biso oyo bosepela kolanda biso bolandaka biso na ba chaîne YouTube na biso oyo bozali kolanda biso partout dans le monde. Deska Serge Monganga lobaka ete bato na ye baza ebele oyo balandaka ye na monde entier, na Canada, na France, na Bruxelles, bae oyo balandaka Serge Monganga bazali na Paris, na Angola, pourquoi pas na Congo Brazzaville, ba oyo basepela kolanda Serge Monganga. Na pesi bino nyonso mbote mbote bisika bozali mbote bino oyo bolinga ko zappe info te tango bomonaka Serge Monganga boyebaka ete ayaka na biloko ya sika lelo ekoti bokota po ete bozala informé na makambo oyo ezoleka na Kinshasa, na Paris, na France, na Belgique. Esaki bino ete tokobandaka ko informer bino nyonso kasi ya lelo tozobeta mwa mukie lisolo na ndeko na biso artiste na biso oyo wapi azali na événement munene libanda ya mboka na kombo ya Sila Bisalu. Tebisaki bino toujours tango benfo ekobandaka koyaka tokobandaka kokopesa bino po ete bozala informé boyeba ndenge nini tozali kokende, ndenge nini tozali koprepare, ndenge nini oyo ndeko Sila Bisalu azali ko préparer événement munene oyo azali na yango na libanda ya mboka na mikili ya poto ndenge ni azali ko préparer yango toyebisaki bino ete à chaque temps ben il faut ekozala tokolukaka topesaka bino toyebisaki bino ete mwana mboka oyo azali kosala fierté ya bakongomani libanda ya mboka pe na Kinshasa azali ko préparer mobange na activité mobange na babiloko oyo ba ndeko na biso ka ba français basalaka yango na monaka basala na ba grande salle babengisi bato bazawana bazosala ba spectacle na bango bazosala comédie na bango bazosala art na bango oyo tomona kaka basala yango na ba épisode mais baye nango vraiment à live yango wana mwana mboka pe Sila Bisalu alobaki ye pe akotika te ye pe il faut asala oyo bandeko na biso bazosala po bango na ye différence ezate peut-être pe ba makambo oyo aza nango ekoyi koleka bango mais eloko ezosala kaka po ete bango bazwi mwa vitesse liboso babandaki déjà kobeta na ba grande salle babandaki déjà kotalisa ba art na bango na ba grande salle ye pe alobaki akotika te akoya po ete alakisa na bakongomani ete biso pe bakongomani ba art eza na nzoto biso pe bakongomani tokoki kosala yango oyo tosalaka na Congo tokoki kosala yango pe libanda ya mboka tosekisa bakongolais tosekisa bamindele tosekisa batu nyonso po na ndimi teke na sale wana ekozala kaka na bakongomani nde bakozala wana me nazomona na bamindele pe bakokota wana po ete batala spectacle oyo wapi ya mwana mboka Sila Bisalu azali koprepare alobi ete mokolo yango bozanga te tozobeta sete makasi na babakouk d'abord babakouk bayebisi biso ete bazali partout ye na Afrique bazali ye na Amérique bazali ye na Océanie donc oye partout bazali na monde entier bazali est-ce que babakouk boko prouver biso que non boza partout nga Serge Monganga na tchaka kaka commentaire na lobaka kaka soki bozali il faut bo manifester yango ete bozali esaki bino tokobeta live moko o que non en direct que bakouk balakisa biso ete bazali tomona vraiment que non 50 personnes bazali 100 personnes 1000 personnes bazali o bazolanda en ligne tozo solola tozo lobela na bakouk pe bazali bazolobela bazolanda biso elongo tolobaki tour oyo tokotika te nyonso eleka kaka au hasard boye oya malamu tokolobela yango oya malamu tokobetela yango sete tango bayebisaki bino ete bakongomani batomboki balobi partout bakotika te bakokota et puis bakomema art na biso partout yango oyo tozomona déjà ndeko na biso Sila Bisalu mama ya babakuke yende abandi yango déjà
tomonaki bandeko mosusu bazalaka moko mais bakongomani na koyebisala bino ete bino oyo boza libanda ya mboka, boza na France, boza Belgique, boza na Canada, boza na États-Unis, boza partout, na koyebisala bino eza na basekret mosusu oyo Mams alingaka bombela bino, mais nga na koyebisa bino yango déjà bien avant. Ntango nayokaki yango nga alobaki na kobomba te na koloba yango po ete bakongomani bayeba yango, bakongomani bayeba yango oyo baza na Kin awa, oyo bazali na Brazzaville, oyo baza partout, bayeba ete eloko oyo Mams azali kosala, Sila Bisalo azali kosala, akosala yango ye moko te. Yoka makambo nde sika ebandi. Bakongolais bazozela bamona ete asangisa peut-être que bacomédien mosusu amema bango, abengisa bango lokola nzonzingi moko boye basalazala wana, malgré tout baope bakosepela na bango baya kosoutenir mama Sila Bisalo aboyi te bakozala na bango na spectacle wana, mais alobi ete bana na ye nyonso yalobaka bana na ye, bakter na ye, baartiste na ye nyonso oyo azalaka na bango na groupe na ye nde bakokende na ye elongo po ete basala spectacle oyo na mikili ya poto. Ai ntango babandaki koyebisa yo luka esika odembela yo lingai kaka nzonzingi, yo lingai kaka babengisaka oyo ya kobengisa. Siko awa ekomi likambo ya mama na bana na ye, mama na bana na ye, mama lobi ya tour oyo akotika bana na ye te, akotambola na bana na ye elongo. Lokolaka tomonaka mwana soso, bana soso nde balandaka mama na bango na sima, bana mabata nde balandaka mama na bango na sima. Mams pa lobi ye pe akotika ba oya ye bana te, oya betelaka bango tolo, ke bana na ye alobaki akotika bango te, akotambola na bango partout. Bakongomani boyeba ete spectacle oyo Mams azali ko préparer, aza ko préparer ngo ye moko te, aza ko préparer ngo na bana na ye, baartiste na ye oyo azalaka na bango, oyo ajouaka na bango, et donc bango nde azosala makambo po ete amema bango. Makambo tomona ngo kaka kota ba musicien, yango na bisaki bino makambo tomona ngo kaka kota ba musicien. Or eza pe na basi oyo baresonaka, eza pe na basi ntango bato balobaka keno basi batongaka mboka te, nga en tout cas nasekaka po eza na basi mosusu oyo moni vraiment boye azotonga, azotelemisa mboka lokola ba Mams. Lokola ba Mams, tala mwana mwasi aboyi na ye keno o abenga tonto Kingandi, abenga mutu Kingandi po abotele compréhension, alobi ete na bana na ye nde akocreye na bango spectacle oyo bakongomani oyo bamindele oyo batu nyonso bazali kozela bamona na mboka mikili ya poto oyo Mams azali kosala. Babakuki bokota nalobaki tozosolola nde na bino alasi tour liboso nalobaki yango, mais namoni babakuki na koyebisa Mams deuxième fois yango po yebisa ngai yeno meka lisusu koloba soki bayoki te bareagir te a seke wana toluki to changer date, mais date eza kaka yango wana, badate na biso yango wana oyo baévénement ezali. Mams alobaki en tout cas na babakuki nyonso bo manifester na makambo nyonso oyo bazali kolobela ye, oyo bazali kolobela événement na ye. Est-ce que babakuki baza awa? Nazotuna nanu, est-ce que babakuki bazali awa? To pe ba oyo balingaka baartiste na biso baza awa? Ah, tozolobela likambo ya mabele, likambo ya mabele, eza na babakuki bazali likambo ya mabele, eza pe na bakongomani oyo bazali baza na bango babakuki te, mais basepelaka kaka na baartiste na biso, basepelaka kosoutenir baartiste na biso. Soki bozali bokota tolobaki ete na émission oyo koya tokosala effort ya kolakisaka ba vrai babakuki toza na posa tomona bango bamanifester. Tolobaki émission koya ekozala lisusu Serge Munganga koloba te, na koloba kaka mwa mukie na présenter na lobi totala tolanda
babakouk ndenge nini bazali kolaka mer ke bango pe bakozala alobaki tosala kaka geste ozwi kaka tshombo na yo nde tshombo eza boya nde tshombo na nge eza boye nakoti na video nasali mwa video moko bonjour la famille la grande famille famille ya bakouk nazali koyebisa na bino ngai kingani le jour wana nga pe nakozala zwa yango na banimero oyo eza na se wana banimero na biso bwaka yango soki toza ata 2000 tomona bino ke bomanifeste yango bozala te kaka kena obenga mam si tozalaka nao tosutenaka bozala deux fois te mam si alobaki baoyo ya ye bavrai oyo ya ye il faut bamanifeste il faut bamimonisama ke baoyo ya ye baza bavrai mpo na événement oyo balobela yango Serge Monganga alobaki atiki espace na ye na bato nyonso oyo bamoni ke baza bavrai babakouk oyo bamoni ke bavrai bakongomani oyo basutenaka baartiste na biso asala kaka geste wana banimero yango wana eza wana na se yango wana eza ya WhatsApp esika nyonso kozala okozwa raison te kenoko te tokobwaka ne tokosala ndenge nini te eza WhatsApp ça veut dire soki ozwi yango okoti okomona kombo okomona ekobimisa bafoto eza wana pa okoti na kati wana soki osali video na yo obwaki yango na événement yango na pardon émission oyo koya nde tokolakisa na bakongomani keno tala bavrai babakouk bango oyo deja bamanifeste balakisi mam ete mam kobanga te tokei toza na oyo elongo toza na posa ya bakongomani oyo bakose manifeste mam salobaki ndete bandi boye akosuka kaka wana te soki oyo esili baspectacle oyo azoprépare eza ebele na mutu donc alobaki akosala yango vraiment partout bato baza na France bakoluka sale na France bakosala na Belgique mams akokita kosala Canada akokita kosala États-Unis akosala na Suède alobaki akotambola na yango partout na bana oyo ya ye alakisa keno bakongomani pe baza makasi bakongomani na art bazali na bakongomani na art bango nde basala ete bandeko mosusu bazwa sentiment ya kosalaka mosala oyo bazali kosala tolobaki émission na biso ya lelo tokolobela liboso nanu artiste na biso Sila Bisalu ye nde vraiment totiaki ye na premier point oyo tolobela nanu makambo oyo azali kosala makambo oyo alingi asala ça veut dire tomonaki makambo azali kosala azosala déjà belé asali déjà belé na art tomonaki bafilme na ye tolakisaki bino na émission oyo elekaki bafilme moko kitoko donc bafilme oyo tango biso tobandaki kovanda tolobi bateatre na biso pourquoi ekomi otikala kaka na basystème moko ya kikala mais lelo mpe tomoni keno oui banigeria bakozwa mpe cinéma oyo mams asali bazwi yango bainterprete yango mpe na monoko na bango bangolais bakoki mpe kozwa bainterprete yango kaka pourquoi mpe ezalaka kaka biso nde kaka tozwaka kaka bafilme ya nigeria tointerpretaka yango non bakongomani balobaki te baartiste na biso balobaki te tozobanda bafilme ya kitoko ya kalite ya malamu oyo keno kongomani azovanda na palais azotala série alobi oyo na basérie ya banani wana différence eza te eloko moko te empêchaka biso ezaka nde mutu il faut esala yango wana tozomona keno bamams mutu ezosala nde azosala mpe lisusu bafilme ya makasi aswika na kosala bafilme te alobaki eswika wana te il faut affronter mpe basali ya minene mpo babeta baspectacle na bango yango oyo deja abandaki yango salle événement date deja etiamaki bakongomani bomanifeste bomonisama keno bolingaka Sila Bisalu bosomba deja babillet na bino bosomba babillet
pour balobiete salwana il faut etonda et refouler ti libanda yango wana tolobaki babakouk il faut beau manifester bakongomani il faut beau manifester ezalaka nde bongo ezalaka bongo ntango kongomani moko azalaki kosala eloko moko ya bien il faut to soutenir tolobela yango to soutenir tozwaka kaka ya mabe te tozwaka ya malamu tosutenaka yango po ete makambo oyo ya biso ekende liboso yango nde ezalaki premier point na biso oyo wapi tolobaki tobetela yango sete makasi ya makasi na mokolo ya lelo ya mibale avant tolobela tokokende nao na image totie image oyo ezali awa ebongo tokozonga mpona tolobela phénomène oyo ezoleka na République démocratique du Congo. Monsieur, bonjour. Bonjour. Kombo na onani? Kombo na ngai Esdras Ngoyi Wangoyi. Ovandi wapi? Nafandi na commune ya Ngilingili, avenue Mokoto, numéro 167. Alors, namoni depuis 5 heures du matin, je pense bien. 5 heures du matin, Otozaraki Panabino. Police criminelle ekangio pona nini? Police criminelle ekanginga pona ba infraction ya makambo kidnapping. Kidnapping. Kinshasa. Kidnapping ezoleka na ville ya Kinshasa. Donc kidnapping ezoleka na ville ya Kinshasa, tu en connais quelque chose. Bien. Osaka na banani, bande na bino, ezaka composé na banani. Pour kidnapping eza moi mingi. Moi je le fais seul. Tu le fais seul. Mais comment est-ce que tu vas opérer seul? Tu veux que batu mingi ba opérer à la fois za na ba o bazo accompagner. Bonjour monsieur. Bonjour. Kombo na onani? Mandia Moulouvois le mesquin. Ovandi wapi? Na Congo central na Luozi. Police criminelle ya ville ya Kinshasa o babengaka groupe de lutte contre la criminalité stupéfiant. Et kangio lisusu pona nini? Ezanga pona ndoi ba voiture Vanguard, Toyota Vanguard. Okende ko yiba Toyota Vanguard mukolo nini? Ezaki vendredi passé. Vendredi le 20 mars 2026. Wapi? Na Gombe. Na Gombe sika nini précisément? Pénécole Boboto. OK. Police criminelle ekangio déjà mbalaboni depuis yoza voleur. Quatrième fois yango. Bakanga ka opona nini? Pona mutuka. Pona nini? Soki na yibi mutuka. OK. Tango bakanga ka obimaka ndenge nini? Soki bakanginga. Na ke prison. Na prison ba okondana ngam sur 10 ans. Na salem sur 5 ans, au moins na bénéficiaire ba mezi, na bimi. Na salem sur 7 ans. B 6 ans, B 3 ans, on a besoin. Yo bandi ko yiba depuis mbula nini? 2018. 2018. Et mbala liboso bakango na police criminelle ezaki na mbula nini? 2019. Ba mituka oyo yibaka. Osaka nongoni. Na teka liboso tant na bana makambo na liboso na 2018 na bandaka kolongola ba minda, ba phare, ba radiateur, ba pina réserve ndi na teki ya et ka monter na ipave na lo mususu wana tango ba okanga après ba soda bankete ba ibisinga ko sala boité o pese so mutu pasi ozuyi ba mutu ka boye o komi ko zo loko namna o DPC tango to kange parce que comme pese so pasi to kende bo tekeke loko bo minda ko to keto zu to teki bo ko to keto zu so to tekaki yango ko to moko mbele to zomba moko ko pese so mutu pasi. Donc babimbi tuko yibaka otekaka. Parmi bato otekelaka oko tangilanga bakombo ya mibale to misatu to tangilanga bakombo ya bato otekelaka mituka. Bon kala ton ndo sala mambo ko yiba ba catch avant que ndekuza suka wana na kwangu na kenge avant que na prison na tomba bakanga ngai na John Kipir. John Kipir. À part John Kipir, nani mususu? John Kipir, na Sami pe na tekela kai. Sami ezande kwa za pene nao. O tekele déjà combien de mituka dépôt bandi ko yiba? Ndeti 4.
4 ba marque nini ba IST3 na Vanguard moko na tekeli oyo bakangeli biso na ete Vanguard o tekeli o bakangeli bino mibale oyibaki yango wapi na fonction publique na fonction publique na mwa nini bon eumeli vraiment te na kati ya Vanguard wana mbongo na tablette moko ezalaki destination nango ezani tenga mona kimbongo te na mona ka tablette ya pamba ko ezali likolo wana tango lokola mituko ekoma ba GPS tango nazwi yango moto na ngai na tekela numéro zo lekate ni sisi na oya nzande numéro zo lekate nde na eki ko benge na ebisi Vanguard o tekelaki ndeko Sami o tekelaki yango na combien $3000 $3000 et mbongo wana osalaki nango nini $3000 apesanga nano $1500 Vanguard o yibaki le 20 mars vendredi 20 mars 2026 ezaki prévu tekela ngo nani ezali prévu na tekela ngo docteur mon bal babenga docteur sur docteur azalaka wapi azalaka na bakongo na kongo santé na matati mais azape ipari na résidence na ye awa na kitambo na GB apesaki yo deja mbongo apesanga na mbongo te abanda ozala mutu na ye aya tinda chauffeur na ye eloko nini etindaka yo okende koyiba donc na banda bina kosala makambo wana mpo vipo na chauffeur mécanicien mosala bina enda ozala te na oke souffrir na bana ti ntango nakendaki prison mpona makambo ezalaki makambo bagroupe kala na kasho na kala fungula bagroupe esali nini te groupe bato nabongisaka groupe wana kutu kala nabongisaka groupe nde bakangi ngai na kala fungula nabongisaka groupe fali nasomba babiloko ya sika mafuta ya sika nabouge sika nata nga azwaka ya kala tsaki nde siko mokolo nanga azalaki capitaine akangisi nga na kala fungula ndeko bonjour Bonjour. kombo na onani Kalonji Sami. ovandi wapi Navandi na IPN. Précisément na Badiadingue. Police criminelle ekangi lisusu pona nini? Bakanga pona resel na sombaki mutuka muibi. Mutuka marque nini? Vanguard. Osombaki epa nani? Epa mesewe tozana epemeni. Kombo nani? Kombo na meskin. Ok. Ezamba la liboso police criminelle ekanga o? Non. Quantième fois? Eza ba 3 ou 4 fois. Bakanga ka o mingi pona nini? Resel kaka. Recel ya nini? Ya ba véhicule. Ya ba véhicule. Donc recel à ba véhicule volé, on nous continue quand même kosomba kaka. Non, hier atekela na ba 3 véhicules moko ya c'était bakanga na kena pe prison na perdaka. Après, il y a comment bien dans les scènes en amusement. Non, natekela ta moko ozo ata moya ko récupérer bambongo na yo bungisa. Yo na ndeko mesquin, boyebani ndenge nini? Atoyebani à travers un ami Boyebani wapi? na prison. À travers ami nani? Ami moko kizo. Asala kamsa nini? Aza peka muibi ya ba véhicule. Donc yo ba ami na yo kaka ba miibi, ba nani? Tozalaki na prison de place toyebana na ye. Ok. Ndeko mesquin. Yo na Sami, boyebani ndenge nini? Quand on a le lieu dans la prison, et pas à Criso. Pas Criso dans la prison de Toyebana. Ok. Alors, mode opératoire na yo. Pona koyiba ba Vanguard. Ezaka ndenge osaka ndenge nini pona koyiba ba Vanguard. Po ba Vanguard eza ba mituko eza sécurisé. Eza ba puce électronique. Oyiba ka ndenge nini? Ceux qui nazo bima. On a kende koyiba Vanguard. Au moins la Criso abengi ngai. Abengi singai faut que nous bima po mutu ana za mbongo ana posa Vanguard. Biso to ana posa pourcentage na biso koto bima. Prison na ba ko mona matati. Abi ke lokwa na episte. Ye moko mona ovana moi 2-3 jours mona bengi ngai. Ba okutana mutu mo bazo pesa yo clé wana. Au moins na kutena mutu. Mutu ngo zaka na chapeau. Tokutana kaka na nzela zui clé pesa na zui $20 pesa ya suka na pesa na $15 pesa na clé na carte mbamoko alongwe na moto. Ndena zwa kiambo mbonga pesa nga po lobby na monde na kindaki pesa ki jeudi. Ale le mo vendre na nende ozo mutu ka donc tant on a keyi ba yango na moni chauffeur azomela tina kata mutu ka vandi. A kotika bana classe na pesa bonjour. Ozando na chauffeur musana biso eza pasi.
ya pas chauffeur ovandi ka boza partage sana te na ozela bana classe na otika bana classe na ozela ba parce que ngape mutu ke bloqué kuna eza pe ka vangwa to ke ndena na clé na auto meka so ko fungola tango ba bien na o na lokela nde asiko mena café a bloqué la télécommande nde to ke tant que ndeko kende to komi quelque part na dit que place to kende exact na ko talo na obina mais c'est ce qui sont là ça nous marque à fungola na azui kla ma pesi na lokole za ya épice ya électrique ezapé na mwana na mo ya libende za na kati azui mwana libende na bimisi na mo tala mwana libende na ko pe ko fungola o ya ngana ezabo mpanzi bo na zusko ko na zo sa mwana na azui o ya ye na zo misi libende na tina o ya ngai o ya na tika na mwana pesi ata tali ya monika ke eza ya mo ko kana ale temps hôtel misana na kenem na suba bien que je mo a patron ni na kena démarrer wana eza ndenge osalaki na vangoire oyo oyibaki na fonction publique nyonso bongo vangoire oyo lobi vendredi bakangaki yo nango nyonso wana oyebisaki chauffeur nini na baka ndenge mo clé nange bloqué na kati kuna tokende maka clé tokende to na yafu est-ce que oyebi ke oyo nyonso yo ozosala wana eza mabe non ezoconstitue bainfraction ya vol qualifié et le fait que oyo kanana nuna baninga bakrizo basami avant même oyo oyiba bo planifier po oyo oyiba nande ko wana docteur yeto planifier kite tangu nazo benga krizo ko kizo mo pesa na ba docteur te kwa iba ka so ya pesa na ba docteur wana pourcentage azo kana azongo souté mais oyebi que nyonso wana ezo constituer infraction ya association de malfaiteurs te oyebi te mais mukanda buku ya l'état elobi nul n'est censé ignorer la loi ngamoko na kendaki tant na kezo chauffeur na zaki ngamoko OK na kosi chauffeur ngamoko na zuna changer clé ngamoko tant na ko benga krizo pa yebisa mutu na si déjà na zumutuka numéro krizo le katine insister ne tiba kanga ngawana pona OK na ngambo wana kuna bayaka awa bayaka kokatisa verba 19h po bayebi déjà 19h 18h baétudiant bazowuta IPC ISAM ISP IEC transport eza mo pasi omona bana wana bazoya ti batelemi wana omoni o wana latinor wana aza na sakalatala yo bokanisake aza étudiant azoya na omonaka mbaa moko abimisi machete abotoli soto ye intervention bakimi na bon oyo bakoti mai siko loka babuki mo pona muke batie mabele place wana bakomi siko na système so bakati sikuna babatami na sima ya babatami na sima mabele bashina o basimboli timboli awa donc il faut que tu la bango awa ko tia bango base awa na point ya konga bakosala mpe loge tozala na inspection tozala mission de service na mosamize na INPS touti osisa mission sikoyo tozozonga comme transport ezalaki te tobeta makolo tokomi awa juste na face ya stade tomoni bango babime biso bayimani obotola biso biloko tongi topesi te babimisi mpe ya bamashete yango moni topesi bango baseki na seki wana eza na ordinateur na kati eza na biloko bata leta kongoye na kati na telefone na nga na telefone ya collègue na nga na bambongo ya biso ya transport nyonso eza na kati totikali kaka ere bandeko bayaka bauta université bayaka batalisa émission badoléance bato à chaque fois baza na gilet na malete batolo oyo eza awa eza na bacouleur ya moko baza wana lokola bato babatami ele bamoni bana classe babimi na machete basali neti babangisi bango bana classe balache biloko bango barécupere bakimi na se ya pont oyo eza awa à chaque fois tozolanda bango bayaka bakoyaka na se ya pont oyo eza awa. Merci na bakongomani, merci na bino nyonso oyo bozali libanda bozali na kati ya République démocratique du Congo oyo wapi bakongomani bozali partout tolobaki awa tokobanda kopesa bino ba info nyonso oyo ezali koleka ya bakongolais oyo ezali koleka na Congo oyo ezali koleka libanda partout tokopesa bino ba info wana awa lakisi bino babilili bomoni bandeko oyo bomoni na bilili na biso bazali ba criminel oyo wapi bazali kosala makambo oyo ya kidnapping na République démocratique du Congo. Babiloko wana
tobandaki koyoka yango ka ailleurs, tobandaki koyoka yango ka na Paris, na France, na ba Canada, ba olakisa biso na ba France 24, ba kidnapper mutu moko bazosenga mbongo. Mais tika toyebisa na bino oyo boza na poto oyo bozali awa, tika toyebisa na bino makambo wana pe ekoti na République démocratique du Congo et surtout na Kinshasa makambo wana ekomi makasi ya kidnapping. Donc ça veut dire bakomi koenlever batu. Ozomona musu mutuka boye o matina mutuka orke mutuka ezaki ya bango ba récupérer ba ke na yo ba kidnapper yo ba kozwa ba bombe sika mo bo so esengi ba barrio ba barrio so pe senge ba sengela ombongo ba kosengela yo mbongo ya ba bengi na famille na bino numéro ba sengi numéro na yo pesa biso numéro mutu na bino moko ya ndaku opesi numéro ale ba bengi ba filmer yo balobi ke non ye yo toza na awa soki botindeli biso mbongo totikie soki botindeli biso mbongo te tokobare soki pe bosali aventure botindi mbongo te bokasa baje babare pe boke okuta ndeko na bino babwaka ye quelque part babomi ye dans le vide boye dans le néant ozwi mutu boswani te bobundi te eloko te mais ozwi mutu abatu omemi ye okei obare ye yango nde musala oyo bandeko oyo tolakisi bino bandeko oyo tolakisi bino musala oyo bazali kosala yango wana tozali mpe na lisolo moko oyo ezali kopesa pasi makasi na bakongomani nyonso ezali kopesa pasi makasi ezali lisolo ya papa na biso moko azali homme d'affaires azali na misala na ye asalaka yaki ko arrivé akendaki quelque part azwi mbongo na ye azongi na ndaku ba criminel balandi ye na ndaku na ye bakoti babotoli mbongo pe babomi papa ya bato papa responsable bazwi babomi ye barécupérer mbongo na ye bakei na yango pona nini makambo ya boye makambo ya boye pona nini mais na nyonso wana ministre intérieur ayokaki yango ministre intérieur provincial ayokaki yango akendaki pe ko rendre visite na famille wana tokotia image yango botala ndenge nini ministre akendaki alaki bakongomani ete bato wana bakozwama oyo bazali kosala misala mabe wana tolanda yango bongo tokozonga juste après ya élément oyo. Poussons les autorités. On a besoin alors de voir votre assistance. Nous sommes tellement blessés, choqués, déchirés dans le cœur. Quelque chose qui était arrangé, prémédité. Il y a 4 soucis aux alentours de nous. Quand tu es notre papa, ils ne réagissaient pas. Est-ce qu'ils sont complices ou comment? On en a marre de tout ça. Moi-même, j'ai été alors victime. Victime alors des criminels dans ma maison. Après mon papa, il est parti. Nous demandons alors que la justice soit faite. Le Dieu du ciel est dans notre camp, car il est le père des orphelins. Amen. Et nous savons une chose, s'il y a vraiment des autorités, nous croyons au président de la République. Nous savons qu'il peut réagir. La première dame aussi peut réagir. Et nous sommes là à la commune de Kalamou, là où on peut alors trouver la solution encore. Si notre voix peut être entendue, ça sera une bonne chose. Informé de la situation qui s'est passée le samedi dernier à Yolo, où on a perdu un être cher à une famille, un père de famille, qui s'est fait tuer comme un chien dans la rue, simplement parce qu'il y a de l'insécurité en ce moment. Et la police est déjà sur la piste de ces malfrats. Et sur demande du VPM, le vice-premier ministre de l'Intérieur nous a carrément demandé de nous rendre sur le lieu et de nous imprégner de la situation et avoir en plus d'autres versions de faits. Et nous l'avons fait aujourd'hui. Croyez-moi, nous avons plusieurs éléments qui se sont ajoutés dans ces enquêtes et nous promettons à la population que d'ici 48 heures, nous aurons certainement une suite qui sera vraiment à mesure de nous mettre
sur une bonne piste afin de mettre la main sur ces malfrats. Voilà ce que je pourrais dire aujourd'hui. Et nous avons quand même rendu visite à la famille aussi pour leur consoler et dire un mot de condoléances à cette famille qui ne méritait surtout pas à perdre un être si cher, un responsable. Et c'est la raison pour laquelle d'ailleurs, je vous le dis moi personnellement en tant que révolté, je me mettrai vraiment derrière cette histoire pour qu'afin justice soit faite et qu'on puisse mettre ces mal. Voilà, bakongomani bozomona lolenge nini oyo misala oyo ya mabe toyebaki yango te na Congo, bakongolais bakomi ko adapter makambo ya mabe baya na yango. Tolobaka nyonso ezalaka ya kozwa te. Nyonso ezalaka ya kozwa te. Biso na baculture na biso eza ya babiloko mosusu wana te tokenda kozwaka yango ailleurs. Tomona yango na Afrique d'ici, tomona yango na France, tomona yango na ba pays mosusu. Ale biso pe ba congolais bizwazwa tozwi yango toya kosala yango awa. Biso tolobaka ba congolais bazaka bato ya bolingo. Toyambaka batu nyonso. Ba congolais toyambaka batu nyonso. Omona geno na mboka tel boye bazobenga na ba congolais mais batu wana ya ba mboka wana baza na Congo awa. Ba congolais pe batika bango bavanda na bango. Bazo sala pe ba faire na bango calme mutazo déranger bango azati wana ezali lolenge congolais azali congolais azana motema ya koyamba motema ya boboto kasi oyo ekomi kokota toyebi te soki ezali kouta wapi bakongomani bakomi na motema ya bondoki boye ya kobomaka baninga na bango ya kokidnapaka baninga na bango bandeko na bango kobomaka bango pona mbongo mbongo esukaka mbongo tokufaka totikaka mbongo bakongolais fo boyeba yango da oyo bozali kosala misala ya mabe wana boyeba keno mbongo totikaka yango nyonso tokotika yango ça veut dire yo ozoboma muninga pona mbongo yeba ete mbongo wana ekosila un jour yo pe okobotaka yeba ete eloko wana ozosala ekofuta mao na se awa bakambo wana bakongomani baza nango posa te kasi tokotia lisusu image mosusu totala tolobaki biso totambolaka na bilili totia image mosusu totala makambo oyo ezali koleka na Congo na biso nayebi te soki eza malamu soki eza mabe bino nde bokojuge ndeko mwasi moko aza mwasi ya libala mais konteni soki mobali anyokolaka ye soki abetaka ye soki asalaka ye nini ye pe akei kokosa mobali na ye keno bakinape ye pour keno abimisa mobali na ye mbongo kasi tokoyoka ye moko ndenge nini akoloba nga na kolinga te naloba soki asali mabe soki asali malamu me na bakongomani bino bokolanda bokomela biso eske eza mabe to eza malamu na acte oyo asali ke aza mwasi ya libala akosi mobali na ye keno bakinape ye po mobali atindela ye mbongo mais coup de chapeau na ba service na biso nde bazwaki ye bakomprendre keno azokosa balobisaki ye tokotia pe lisusu po tokende kaka mbangu ya ndeko mwasi moko ye pe akosi papa na ye ke ngai pe bakinape ngai papa abimisa mbongo pour que non basepela nango na bakamaradi na ye basali click ye na bakamaradi na ye pour que non bakosa papa na bango po babimisa pe papa na bango mwa lochocho babimisa ye pe mbongo tolanda ba image oyo ebongo tozonga po totyela yango lisusu commentaire mwa moke. Bonjour madame. Kombo na onani s'il vous plaît? Dorcas Mundemba. Okokyo matsa mungongo mke? Dorcas Mundemba. Dorcas Mundemba. Ovandi wapi? Nawena Bandai. Avenue? Mwabi. Quartier? Lukudi. Commune Bandalungwa. Namoni yo awa na baloko ya groupe de lutte contre la criminalité stupéfiant, communément appelé P-Crime. Oye pona nini? Oui, j'avais stimulé un kidnapping comme ça. Tu avais simulé un kidnapping. Et Salema Kindenge nini?
Donc ils avaient kidnapping à Lokuta. Ouais. Et ça les maquines d'Engenine. J'avais pris des vidéos moi-même et puis j'ai envoyé à mon mari parce qu'il y a des problèmes. Qui avait vraiment, j'étais en dépression en fait, tout ce qui est. Bon, alors, dans la vidéo, vous étiez en train de demander une rançon. Bafutambongo pour que va libérer. L'argent que vous demandiez, c'était combien? C'était 15 000 et puis on est descendu à 5 000, comme ça. Okay. Tu étais seul ou tu étais avec quelqu'un? J'étais avec quelqu'un. La personne, c'est qui? Isaac. Isaac. La vidéo a été tournée où? C'était à DGC. À DGC chez qui? Chez ma soeur de l'église. Comment elle s'appelle? Grâce. Grâce, ta soeur de l'église. Alors, qu'est-ce qui t'avait réellement poussé à simuler ce cas de kidnapping? Je suis mère de 2 enfants. Je suis dans un mariage toxique. J'ai été parce que ça fait que non, j'avais quitté le monsieur par rapport à Yabakou, les injures et humiliations que le monsieur me faisait. Mobali Nango, comment il s'appelle? Monsieur Alba Kassanganai. Alba Kassanganai. Oui. Ok. Je me balançais les habits dehors, m'ingérier, m'humilier, rentrer tard à la maison, ivre. Et puis, m'ingérier au fait, donc j'étais comme un vaurien pour lui. Je suis infirmière, lui on le paye plus que moi. Et puis, là, à chaque fois, il a prêté l'argent que je lui demande, il me disait, ça m'a en fout en 2028. Et au moment où moi j'ai de l'argent, et puis, je suis orpheline, j'avais perdu mon frère en 2023. J'avais une grossesse de 7 mois, le monsieur niait même la grossesse en question. Il disait que non, c'est là mon pasteur, lui ne couche pas avec moi parce que le monsieur ne demande pas le sexe, c'est toujours toi qui dois venir vers lui. Donc il ne demande jamais le sexe. C'est toi qui demandes toujours. Des fois si tu le dis, il va te dire que non. Et puis ma famille aussi connaît ma maman. On a bien que ma soeur connaît un peu la vérité par rapport à couple. Maintenant, quand j'ai vu tout ça et puis arrivé, on me disait seulement de rester pour les enfants. Là, quand on a monté ma mère, au fond de moi, je souffrais. J'étais là, comme la dépression, nervosité. Avec le salaire que je suis infirmière, on me donne 200 000. Tu vois, tu as sorti comment si tu dis que tu es parti avec les enfants. Et puis, ce qui a fait que je quitte le monsieur pour aller à Terre Jaune. Pendant qu'on s'est chamaillé une fois comme ça, le monsieur m'avait dit qu'il va commencer à sortir avec ma petite sœur. Et puis ils avaient appelé ses amis en pleurant comme ça. Et puis le monsieur avait demandé pardon à continuer l'histoire. Mais c'était seulement pas toujours. Donc c'était toujours la même histoire des injures. Ce qu'elle a monté, mais il y a des filles là, vous voyez. Quand j'étais mariée seule, dans tous les problèmes des enfants, je vivais seule. Je pleurais par rapport à ça et puis j'étais devenue en dépression, quel genre de mariage que je suis. Puis une fois comme ça, j'ai prié à la chambre, quand j'ai terminé, ma soeur m'a dit, oh papa m'a dit, elle était au salon, papa m'a dit que non, dans tous les gagnants, il veut commencer à te donner de l'argent, ne dis pas à ta soeur. Ne dis pas à ta soeur. Et puis, enfin, quand j'ai fini à prier, il est venu me dire que non. Le papa m'a dit tout les gagnants, il va commencer à me donner l'argent. Et puis, ça m'avait vraiment fait la rage. Et puis, j'avais dit cette fois-ci, je quitte seulement le mariage. Si je vais périr avec les enfants, je préfère périr que de rester dans un mariage que je ne suis pas heureuse. Et de là que j'étais partie. Maintenant, quand le mari était resté avec mes 2 petits frères parce que j'avais laissé mon aîné qui a 6 ans, il étudie à Joël l'État. Puis moi, je suis partie avec le bébé de 2 ans. Et puis, on avait un problème de l'argent avec moi, notre frère. On avait un problème de l'argent qu'on avait pris. Et puis, le monsieur a fait que non, il avait quoi? Il avait dit à mon frère de quitter sa maison. C'était un peu fait un problème parce que là où je suis à Terre Jaune, c'est la maison de la maman de mon cousin, donc pas maman de Kinanga. Et puis quand on a commis, et ça a été un peu problème, j'ai essayé un peu de nini,
résoudre le problème. Et ça dit que non. On s'est convenu avec le monsieur de venir à Banda le mardi. J'étais à Banda le mardi. Le mercredi, mon petit frère me dit qu'il y a dodo. L'autre petit frère me dit qu'il y a dodo. Appelle un tel, il y a un CD parce que Azoli la funda monsieur Alba par rapport à Nenga Alba qui n'a pas manqué non. Alba balingana naie. Il y a le béqueno et là. Abimisori là quand il a violé la petite sœur. Il n'a pas de preuve, c'est quelque chose. Moi je l'avais dit, lui il n'était pas là. Depuis le mercredi, la tension avait commencé à me déranger, j'étais un peu déprimée. Et puis quand je regardais les vidéos et des audios, le monsieur m'a fait tout ce que le monsieur m'a fait. C'est que je dois seulement quitter ici, prendre la et puis c'est pour cela que j'avais dit, je monte seulement une kidnappée comme ça, qu'on me donne la... Bonjour mademoiselle. Kombo nani? Ovandi wapi? Ok. Police criminelle ekangi yo pona nini? Crime osali nini? Okosaki ke banleve yo. Me banlevaki yo te? Ozalaki wapi ntango ozokosaki banleve yo? Ozalaki na banani? Ndeko na okombo nani? Bon ba camarade ba kombo banani? Ba vidéo bosalaki keno ba kangio ba bayoneo munoko et puis bazo menacer ko boma yo. Ozalaki na banani? Bosalaki ba vidéo na téléphone na nani? Ok. Voilà, bouti kolanda wana ezali bandeko wana bino moko bakongomani ngana lingi te na loba mingi na bino moko bo juger soki eza malamu to pesa mabe ba acte oyo bandeko basali ba numéro na biso eza wana bo benga bo ebisa na biso ete en tout cas mwana mboka Serge Munganga acte bandeko basali eza mabe makasi soki pesa malamu bo encourager en tout cas ngana lingi te ngande na loba mingi bino moko bakongomani bozoyoka bino moko bozomona balobaki ete TV eza radio te awa nde bozolanda bozoyeba ete ba info oyo ezoleka na République démocratique du Congo.